Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vérité. Bandekoto katanani, bozo yo kama kambo. Papa welo oyu, aza somo. Bandekoto landa. Ex beau-père na yo, ata kuto respect ya koloba keno, to lingana kina mwana na ena benga kaye ata, papa, ye azo benga ye penza na kombo na ye bandekoto landa. Bandeko, natuna nanu, est-ce que l'État a yé bakabukindoki? Makambo oyo papa welo azoluba. Est-ce que bandeko l'État vraiment a reconnaître kakindoki? Bandeko, makambo ekoni ko bangisa bandeko. Tolanda papa oyo, a yé na makambo asomo. Yoka makambo. Bandeko tukatanani, est-ce que c'est vrai? Naomi Molela, ata soki bolingwe mati ndenge nini, akoki kobetela mobali na ye, mobali o alingi ye, makambo nyonso na ya kindoki ya famille na ye pa ya mobali. Est-ce que esalemaka? To soki makambo oyo eza vrai, ye Naomi moto abetaki lisolo bandeko. Est-ce que makambo yo eza ya kuankourager na basi mosusu babetaka masolo ya bafamille na bango epai ya mibali to ndenge nini bandeko? Somo to continue kolanda. Bandeko touti kolanda ba audio ya papa welo. Bandeko, makambo ezo kende kaka somo. Eza na batu, soki alobi kye na kosambu isayo, ata soki balobi na ye ndenge nini akotika na eti. Eza na batu mosusu bandeko, soki alobi kye na kobebi sa reputation na yo. Bandeko, ata bo saleliye ba emisyon kombien akotika yoti. Batu mosusu bazalaka bongo. Bajara batu wana nde bajara ba papa welo oyo. Donc ye penza amitié alobi ke non, il faut kaka na sambu isa na omingo lela. Il faut kaka na sambu isa famille na ye mobimba. Il faut kaka na sambu isa ye bandeko. Eza ya pasi. Salut, salut, cher Boutchou. Salut, cher abonné. Salut, cher connaissance. Salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce
de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et chère connaissance, y a lelo vraiment na memeli bino, Naomi Ngolela, na memeli bino, Papa Welo, Bandeko. Makambo ezaya somo awa. Avant toko tana mwa analyse na biso mwa partage na biso ya kitoko ya lelo, en tout cas na ko lingana nuna sensibiliser batu onyonso tu. Si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko, chaîne ya ba analyse ya kitoko, chaîne moko ya ba conseil et pourquoi pas chaîne moko je m'excuse la famille ya bana nzambi. Bandeko makambo lelo ezande makambo. Makambo ezande makambo bandeko. Tozwana nu bakiti to vanda. Makambo a bongo ezalaka bien tozana biso a tête reposée to beta kama solo. Botia mwa mai pembeni, botia mwa jus na bino pembeni, botia ya bino secret. Botia mwa biliali, balia kakaka on sait jamais. Balia kakaka. Kote mosusu ozo liaka, kote mosusu ozo milaka, kote mosusu ozo landa pe ya bino, Etoaline, Ines, TV, na system moko kaka, ya oto ye bibiso nyonso, tokos, makasi. Bandeko, tolandi ba audio, Papa Welo akomi ko reklame mbongo na ye alibala na famiye ya Naomi Ngolela. Bandeko, totu na nanu, batu na kakaka. Eske, mbongo alibala, batu na kango na ba réseaux sociaux. Tango Papa Welo akendaki ko bala Naomi. Tango ba senga ki facture. Réseaux sociaux nde senga ki facture. Ye Papa Welo oyo, ayebi très bien ndako ya ba Naomi Ngolela. Pourquoi akoki na eko kende na ndako ya Naomi Ngolela te akoti penza na ndako ya Naomi Ngolela akutani na papa ya Naomi na mama ya Naomi avant d'ici bango alobi ke non comme eza boye peut-être na boya ki ko reclamer mbongo na ngai ya libala vu que mwana na bino azalaki nanu azalaki ke na zemi teto abotaki nanu te. Nazaki na espoir ya kolobake peut-être tokoki kozongana. Mais comme na moni mwana na bino aboti, c'est que azana mobali mosusu, comme ça, bozongi selanga, mbongo nanga ya libala o na balaki mwana na bino. Mais makamnyo selinga ke kende bien, ke koya na ba réseaux sociaux. Papa Welo, ata soki balubaka tolo bananu, ata soki balubaka keno, mwana mwasi oyo oyini ye na niveau moko pa possible. Okoki koya ko reklame mbongo na yo na ba réseaux sociaux. Esali makate papa. Kutu libala na bino na Naomi Ngolela. Etambolaki na ba réseaux sociaux te. Toyeba ba comédien na ba comédienne ebele. Ebele vraiment. O ba bala. Na jour ba ozo kendo pesa mbongo a biloko ba dot. Ata soki ba video nyonso ko bimate me ba photo ebima kaka to yeba kake mutu openza babalaki me libala ya yona ona omingo lela batu bayeba ki yango te lelo batu baye ko sutuka ya de ces personnes o ba sutuka libala epi ba makam nyonso to ye ko bimisango pourquoi parce que o mona ke no na omingo lela auti ko bota donc comme aboti boye azana mobali yango yope il faut kaka oya osambwisa ye oya soki na ebite hein mission na yo to ba pense na yo ezake oboma libala ya Naomi Ngolela to ndenge nini papa welo oza papa oya si abota soki lelo makambo a bongo et kweli mwana na yo oyo peut-être ya mwasi un jour babalié libala wana esimbi na ngote e mwana soki beau fils na yo abando senga ka ba mbongo na ba réseaux sociaux okosepela okolinga penza beau ex beau fils na yo ayako humilier mwana na yo na ba réseaux sociaux
Papa Welo, c'est comme si aux en a moi ba confusion. Bande koto lo banane, papa Welo aux en a moi ba confusion. Ce que to lundi lundi ba émission ya ba to ebele la plupart de personnes bazo lo ba malamu kapo na Naomi Ngolela, bazo appuyer Naomi Ngolela. Bazo finga kutu papa Welo. Mais malgré tout ça, papa Welo azo zonga na esimate. Azakaka. To yebite soki na ba makambo yo ya ba nini ya ba dot ba zongi cela e soki eza ba makambo ya solo to eza ba makambo moko fabriqué parce que genre ya ba papa neti ba papa Welo baza ba to oke non soki vraiment za na posa ko sambwisa yo akolukata makambo moko ya lokuta a memango kaka na ba réseaux sociaux ba to ba lobelango ba to mosusu bazala bongo je ne sais pas makambo yo bandeko ezo kende moi passé. Bon, na audio te kutu toti encore kolanda papa Welo azolo bake Naomi ye mutu abandaki ko betela ye ba masolo combien papa ya Naomi abala ye na butu. Je ne sais pas. Wane za conseil, il y a de ces femmes aujourd'hui akoki akutani na mobali makam nyonso to ya famille na ye akomi ko betela mobali. Bandeko, ezana ba problème osusu babe taka di solo e pa la e pa ya mobali a bali yo mais ezana biloko mosusu bandeko babe taka li solo te. Pourquoi je dis ça? Il y a de ces hommes le loto mona mi bali ebele bazana comportement wana ya kufinga ka basi na bango yo ko kende na yo na sans moko ya bien o za mobali nanga tala kaka balinga yenda komi papa nanga boye boye makam nyonso komi ko betela ye sikoyo ye akozwa ngo comme côté faible na yo soki olingi osala ta mwa makambo moko boye nanda kwa libaya la nanda kwa libala a rappeler yo obosani epai na bino ezalaka boye boye soki omeki na kosala boye donc ba makambo mususu ata ba droit na yo moko ya yo mwasi ozo sala ngo te nanda ko na libala. Pourquoi? Parce que ezana ba secret mosusu oyo oyebisa mobali na yo siko mobali na yo ba secret wana azui yango comme ba côté faible ba point faible na yo mwa likambo amuke akorapele yo eza kutu na mibali mosusu obetelie li solo bongo le jour boko swana nde ekozala mafinga yango to loba avant ko beta kama solo. To lobi te ke no, c'est vrai Naomi Ngolela a bete la ki papa o li solo. To lobi bongo te. Mais o eza katoli. Chère femme mariée, moutou na moutou a ye baka mobali na ye. Depuis le fiançailles, oko ye ba deja mobali na yo ke no, mobali nanga azal kanabi loba loba, mobali nanga a fingaka, mobali nanga a lingaka pe a blessinga. Suko zana ba maka mousousou, ko beta kana o li solo te. A moins que si oyebi mobali na yo yebi ke mobali na nga suki na betelie li solo ya bongo en tout cas akosheringa makambo bongo en tout cas mobali na nga akolinga azala wana ka pona nga er nyonso peut-être baka ya bongo nde okoki ko betela mobali na yo ma solo nyonso mais suki omoni ke mobali na yo aza mutu abiloba loba mobali na yo aza mutu moko donc aluka ka mwa point faible na yo pour ke amone la yo. En tout cas, ma makamususu bandeko, babe takali solote. Libale kufaka. Ezana ba mabala mususu, yoko kanisa ke non na koti libale ezande lola, nzoka. Ba sekre mususu obeti boye, mobali akomi kobanga. Mobali akomi kobanga, lobe, hey, donc na fami oyo, na bali ndoki, donc na fami oyo, na bali mwasi atata, donc na fami oyo, na bali boye. Omoni mobali akomi kobanga, mobali akomi pe kobima libanda, akomi koluka pe basi mosusu libanda parce que akomi kobanga yo mwasi na ya libala o basi babala yo deja na butu. Imaginez ce genre de choses. En tout cas, chère femme mariée, toza la prudente na makambo nyonso tu oto lobaka na mibali na biso soki omoni ke mobali na yo 1 azalaka na makambo ya nzambe te, 2 aza mobali moko immature to aza mobali moko alukaka ba mwa point faible na yo po na ko faire pleurer yo. En tout cas babelo ko mususu bandeko balobaka penza te o garder na yo kaka na système moko ya bien makasi donc ezalaka mwa bongo to songela makambo ya Naomi Ngolela bandeko tout ce temps
makambo o nyoso tu ya papa oyo. Toyoka yango te. Toyoka papa welo te. Toyoka histoire na ye te. Toyoka place auta te. To place avanda kate. Diku, nako bota ya Naomi. Mbala moko papa welo akomi koya na mwa ba problème ebele. Et puis na kolanda audio na ye. Eza na eloko moko oyo na sepela ki nango te. Papa welo, zwa mwa kiti na yo vanda. Vanda penza to beta masolo. Vous savez, dans la vie, balobaka ke, adage moko surtout yebisa ka biso ke non, tout se paye ici bas. Ezala ka makambo a solo. Ezala ka makambo oye sale maka. Batu mosusu bakanisa ka peut-être oh soki ezui ete eko zwa ta bana na ye te. Bana basali eloko a mabete eko zwa bana te. Ezwa kaka batu oyo basala ki mabe. Papa welo, papa ya Naomi Ngolela. Total atana âge, c'est ton. Akoki kozala ta grand frère na yo. Na âge na ye. Je ne pense pas que bino mibale bokoki kozala ba master. Ou soit, soki ata bozana ba âge presque. Même âge, bozana presque même âge. Papa welo. Azalaki. Ex beau-père na yo. Pona respect. Jamais okoki kobenga papa ya batu na kombo na ye. Et puis façon ozolo bango avec odias et ce qui n'est pas bien. Éducation nini opesa bana na yo. Imaginez ba émission ya bongo kandenge ozolo ba wana ozo finga boye ekendaki ekitaki esalaki boye. Un jour bana na yo bakomi kolanda ba emission ya bongo to basi oyo bana na yo bakobalaka un jour bakomi kolanda nini papa bokilo azolo baka. Est-ce que okopesa yo respect et loko il faut yeba ba audio to tie na ba chaîne na biso ekotikala papa welo ekotikala lelo peut-être bana na yo bazamike kobosa na teke bana na yo bakokola un jour. Parce que ça na ba émission mosusu etika la ka awa après un temps mo na ba émission moko boye ko bima lisusu na kombo ya papa welo batu ba ko bimisaka ba audio wana ya kala peut-être na temps wana bana na yo ba kozala mikolo to bana na yo ba kobala to bana na yo ba kobala bango sikoyo ba mibali na bango to basi na bango ba komi koyoka biloko oyo bo père na bango azo bimisa. Est-ce que on peut sa respect et on peut sa respecter. Surtout dans le milieu oyo ya ba réseaux sociaux eza place oyo penza toye bakabatuke mutu oyo penza aza mature mutu oyo aza immature eza na ba réseaux sociaux oyo kana koloba ozo loba tolandaki ba audio nyonso ya Naomi Ngolela. Naomi Ngolela za mwasi mais alobaki avec maîtrise. Naomi Ngolela alobaki penzo sentir que non cette femme est très bien éduquée. Aza mwa simoko akendaki vraiment sur le banc de l'école. Aza mwa simoko aza mature. Sa tête fonctionne. Mais biloko yo oyozo bimisa papa welo. Ezo la ki sa ebele. Ebele vraiment. Et puis lelo to komi ko pesa pe Naomi Ngolela raison. Pourquoi akoki jamais ko bala na mobali neti yo. Façon na yo ozo agir. Façon na yo zo traiter makambo. Un homme responsable a traité ka makambo boyete. Mobalo penza za responsable. Okoki jamais ko yana ba réseaux sociaux komi ko bimisa ba makambo moko boyeza ta na mutu ezata na makoloté. Ezala ka bongo te. To pesa ka mibali respect. En tout cas omitia na place na yo ya ki mobali. Mobala agira ka bongo te. Ba papa bozo landanga. Soki yo pose o se retrouva na ba situation ya bongo ya ba papa moko mwa makambo ebimi oswani na mwasi na yo ifo bima libanda batu nyonso to bayo kayoke boswana ki oswani na ba leki na yo ifo batu nyonso to quartier mo bimba baye baye ke no yo grand frère ozo swana na ba leki na yo ça n'a pas de sens. Soyons matures ba papa soyons matures to changer ba bizaleli oyo eza bien te. Papa welo oye ko fingisa ba papa mosusu. Ce n'est pas bien. En tout cas ba oyo bazo conseiller yo, ba oyo bazo tia yo ba idée oyo.
bazo linga yo te balingi ba salir yo to ba détruire yo. Kuto ta biso basi neti nga na koti jamais ko beba makambo bongo na memango na ba réseaux sociaux pourquoi? Eko edenga na nini? Olingi osambu sana omingo lela parce que za star. A osambu na ete parce que communauté elinga kayé et puis c'est une femme qui a beaucoup de principes par sa façon de parler ou comprendre que non moi choyo penza ayebi nini azoluka na vie na ye. C'est comme ça. En tout cas, cher Boutou, cher abonné et cher connaissance, yango ya mouke kaka na linga ki na partage na bino bandeko, makambo papa welo, ezo pesa kanda. Bye bye la famille et à la prochaine.